Paix et joie du Christ, bandeko nyonso baza kolanda biso de partout dans le monde. Na pesi bino nyonso bambote belé eza bongo frère Moïse Tamouzi ngai na zwami na kati ya ministère ya communication et médias pour na ko servir bino na kati ya tranche na biso oyo ebengami na kombo ya Christ roi chez vous. Alors Christ roi chez vous et zwami na ko diffuser bino exclusivité ya monene ya séminaire de vie dans l'esprit oyo toza na yango na moment oyo toza na temps fort à makasi biso bandeko oyo bazokolanda biso de partout dans le monde oyo balingi koyoka bamateya pote bayeba bongo ko changer na kati ya mitema pe bayeba bongo bongola ezaleli na kati ya chaîne na biso manso bongo ekozamana. Merci na bandeko nyonso bakolanda biso pe toza na besoin ya ba critique na bino ba suggestion et pourquoi pas ba remarque na bino ba encouragement na bino ekosala ke po biso to améliorer musala oyo et que de bongo liboso ensemble na discernement na biso. Et alors mokolo lelo tokoyeba bongo kotala nini penze lekaki mokolo lelo. Alors mokolo lelo thème na biso ezali bongo appel à être disciple et apôtre de Jésus-Christ. Wana ezwama kibongo na modérateur mutasimba biso kuneza sœur Anita ye mutasimba kimoko modération et na prédication ezwama kibongo na frère Trésor Bizaou yende mutu asimba kibiso na mateya alesa kibiso na mateya molimo et mateya oyo ekolisi biso vraiment makasi et kolisi biso ya rechanger et pourquoi pas ya retambola na nzela ya Kristo. Tolanda bongo berger na biso Jean Bosco Limomo asi bon koloba boyetali sujet de thème ya mokolo lelo. Tolanda. Paix et joie de Christ. Lelo 4e séminaire ya biso oyo bazali côté ya biso sur kokoma bayekoli to bapostolo ba Kristo bongo na kati ya mateya maye bakoyebisa biso pona nini tosengeli kokoma bayekoli ba Kristo pona nini tosengeli koyekola to tokokoma baapostolo ba Kristo. Yango wana objectif nango to tina ya mateya maye ezali que tokoka kozwa mission toyeba appel na biso o mokonza bengi biso pe tokoka kozwa décision po te to s'engager tozwa décision ya ko s'engager na Christ pour na service na ye. Bongo na kata mateya ezana makambo mabele maike pena tokoyoka makambo maike tokoyoka pe tokomona Nzambe asalisa biso te na image ezolanda toka kozwa manso maye tosengeli kozwa na mateya maye bon masalisa biso te tokola pe tozukoma ba Kristo basolo. Paix et joie de Christ. De retour dans ces studios où il y a groupe Christ Roi Télévision, wana bongo ezwamaki maluba ya berger Jean Bosco Limomo ayebaki bongo kopesela déjà pour na biso entrée ya mateya ya mokolo lelo et bongo biso tokotika la simate biso tokotika la bino exclusivité na bino ya mateya pote tuyeba bongo kolanda oyo Nzambe atiaki na kati ya frère Trésor Bizaou. Tolanda. Kiasolo Zamba Zambalamu na molingo na ye nde apesi biso susu esengo po ete toyeba kokoma dimanche ya lelo po tolanda oyo ezali 4e séminaire na biso oyo ezali appel à être disciple et apôtre du Christ. Amen. Amen. Kiasolo lelo tozali na 4e séminaire na biso et si tolandi 3 séminaires oyo tobandaka na yango séminaire na biso ya liboso oyo biso banso Dieu notre Père nous aime personnellement kuna balakisaki biso ete Nzambe tata wa biso akoningaka moko na biso penza na motema na ye balakisaki biso ete
na Isaïe 43 ekayebi kombo ya moko na biso pe asimbi biso asimbi yango na maboko mwaye aningi moto ata moto abebisaki na nzela ya lisumu kasi Nzambe akotikaka moto te ata mabema biso Nzambe akobwakaka biso te Nzambe akoboyaka biso te ye aningi biso yango wana atindaki mwana ya Yesu Kristo po ete abikisa ngai na yo ye asalaki ata lisumu te akomaki lisumu mpo ya mabema biso andimi kokoma lisumu kokufa liwa na soni pe asekwi alongi manso mpo ete biso mpe tokoma balongi lokola ye tala bolingo ya Nzambe oyo balakisaki na biso mokolo ya yambo ete Nzambe alingi biso Nzambe alingi ngai Nzambe alingi yo personnellement na kombo na yo lolenge ozali lolenge bakela yo mwasi to mobali pembe to mwindo mokuse to molai Dieu nous aime personnellement ndenge tozali po yende moto akela biso na tina mibale tina ya liboso tozali créé à son image Nzambe akela biso lokola ye moko azali pe deuxième ezali akeli biso na ressemblance na ye posa ya Nzambe ezali tozala lokola ye azali yango wana mokanda ya nombre bakoyebisa biso que nous soyons saints comme notre Père est saint posa ya ye ezali ete lokwa tozali na ressemblance na ye tozala lokola ye Nzambe azali awa ye alingi biso mingi ata mabe na biso ye atikaki biso te atindi mwana ya Yesu Kristo Kristo est venu dans ce monde po ya mabema biso pona mabe biso tosalaki tokabwanaki na Nzambe na masumu na biso kasi bayesa biso Kristo wana akomi mpo oyo kozongisela biso bolingo na Nzambe nde tozwaki Jésus nous sauve et nous libère ya solo Kristo ayaki na mokili po ete aya kobikisa biso mpe kokangola biso amen Kristo ayaki kosikola biso ayaki kokangola biso ayaki kobikisa biso pamba te na Jean 10 bakolakisa biso ete moyini monguna Satana azali na mission oyo ye akoluka ezali kobebisa koyiba mpe koboma monguna Satana le malin, le diable, lui ne vient que pour dérober, il ne vient que pour détruire et égorger. Ta mission Satan il est tellement jaloux de l'homme. Pambate, ye attirera jamais qu'on a créé la ressemblance à Nzambe, ni la image de Nzambe. Kasi yangwana kokoma jaloux et kilamu, on Nzamba kiri. Aningete ayoki Nzambe soni. Aningete a écarté moto na volonté ya Nzambe. Ndenge Nzambe atindaki na destiné na ye yango kute bandela akoluka ko détourner moto na kati ya volonté ya Nzambe kasi Kristo o ayaki mpona kobikisa biso le Christ qui est venu pour nous sauver et nous libérer du péché pamba te lisumu nde moto ekakolaki moto na Nzambe kasi Kristo ayaki yango mpenza po ete alibere biso na kati ya lisumu alibere biso na kati ya mabe na baforme nyonso ya mabe oyo tosala oyo basala biso to ya ndenge nyonso oyo ezalaki kokondane biso autrefois oyo ezalaki komonisa biso ete tozali na ntina te liboso ya Nzambe Kristo tala aye kobongisa relation ya moto na Nzambe aye kobikisa moto na mabe manso mpe aye kobikisa mpe kolibere moto na kati ya liwa la mort pamba te toyoki wana que le diable ne vient que pour dérober et égorger, détruire, aye koyiba o Nzamba chakati na biso. Aye kobebisa o Nzamba chakati na biso. Ani mission pour que tokufa na kati ya mabe na biso. Loko abayisa ki biso que le salaire du péché c'est la mort. Tala o Satana yi kolona kati na biso po suka ya mabe wana emema moto na kati na kufa. La mort physique, même aussi la mort spirituelle. Et dans la basusu, bayisa ki biso ete na kala okomona ete nazaki assidu na makambo ya Nzambe nazalaki vraiment soki na kosambela na komona ba résultat il y a un moment où que na mona ka sukola mwa Nzambe te ata na Nzambe pe ekomi kopekisa ngai koya na kosambo kasi Kristo aye po ete azongisela biso bolamu wana nyonso Kristo aye po ete alongola kufa wana po azongisela biso grâce sur grâce papa te balobi là où les péchés abondent la grâce surabonde Taratina Kristo ayaki anase po ete azongisela moto lisusu esengo po ete azongisela moto lisusu intimité oyo azalaki na yango na Nzambe Kristo aye kobikisa biso mpe aye kolibere biso bongo Kristo oyo alibere biso abikisi ngai
parce que l'ibiki est nécessaire que dans le Longoli Yamabe, il faut nécessairement dans le ça sika ya malamu. Ah, Christ, à Longoli, où les qui m'avaient cassé la mission. Tout le monde qui m'a dit, tout ce qui m'a dit, tout ce qui m'a décision. De ce Christ-là, à qui est essayé à garder conducteur de mission. L'abandon. Par ce qui Christ est venu pour être notre Seigneur. Tout ce qui se met dans les Jésus Seigneur. Kwa yesi kawa kwa yende akamba bomo ila biso bala kisa biso eke mutayo kimatea akomile sengo wana kasi ezaki na boko makambo ko ezaki ko kanga biso lisusu ko ezaki force à présenter ko comment ezaki ko benda biso na mabe ezaki toujours ko zongisa biso sima kasi Kristo aye ko yende akamba biso Christ wana o aye ko kama bomo ina biso ba esa biso lui il ne s'impose pas mais il se propose toujours pamba tende ba ko yesa biso kaka na Jean 3:16 wana Dieu a envoyé son fils unique en fait que tous ceux qui croient en lui o ya kondimela ye tala Christ aye ko se proposer ba ba kondimela ye ba o ba ko yamba message na ye libiki o ye nango ya ko imposer a mote kasa ko proposer na yo o nyonso kondima nzela libiki wana ye wana ndi mutakobika yango wana ngete yenda kamba bomo ina biso soki toningi ete Kristu abikisa bomo ina biso esengete tomitika penza kati na ye pamba te kaka na Jean 10:10 babakisi ete moi je suis venu pour que vous ayez la vie et la vie en abondance Mungu na yaki kobelisa kasi Kristu aye ko ete apesa bomo akopesa bomo ina banai na bayibandimeli na bayeba koyoka Mungu na ye na bayeba koyoka mateya na ye na bayeba koza mukana kolanda ye batika ete ye azala seigneur ya bomo ina bango wana nde Kristo akomonisa bolamu pe sengo oya ekokolisa kati na biso il est vivant il est ressuscité bongo Kristo oyo Nzambe o aligi biso Nzambe o atindi mwana Yesu Kristo po ete alibere pe abikisa biso na mabe manso Nzambe oyo alingi ete Kristo azala seigneur ya bomo ina biso a manifester seigneurie na kati na biso toli le Christ est ce Dieu qui se propose na baibon so bakondimela ye sika ba o bakondimela ye nde ba wana bakomi baninga ba Christ les amis du Christ baninga ba Christ wana bangonde banani bangwana bakokoma bakolanda na kati ya école ya Christ pour que bakoma ba disciple na ye ya mwana thème na biso ya lelo ezali ete bandimeli Christ pour ete bakoma autolobi appel à être disciple et apôtre du Christ. Troisième point, ezali moyen de croissance du disciple du Christ. Moyen de croissance du disciple du Christ. Le quatrième point, ezali kwa motuna. Sommes-nous prêts à devenir disciples du Christ? Sommes-nous prêts à devenir disciples du Christ? Troisième point, tu le vois qui? Moyen de croissance du disciple du Christ. Quatrième point, sommes-nous prêts à devenir disciples du Christ? Cinquième point, nous avons besoin du secours. Cinquième point, nous avons besoin du secours. Déjà, pour vous dire un point de vue à Yambo, pour te le dire, qui est disciple du Christ? Un disciple du Christ, c'est celui qui suit ou qui écoute les enseignements du Christ. Disciple, il y a Christ, ezali oyo akolanda mateya ma Kristu pe akoyokaka yango. Cinquième point, nous avons besoin de secours. Disciple de Christ, tolobi awa ezali oyo akolandaka mateya ma Kristu pe akoyokaka yango. Pamba te mpona ye Christ est le vrai maître. Grâce wana ezali grâce ya enseignement oyo tokozwaka mokolo na mokolo na nzela ya koyokaka mateya ma Kristu. Awa nalingi ete nakoma disciple ya Kristu esengeli na ngai natia matoi ma ngai na koyokaka maloba ma Kristu. Esengeli na ngai mokolo na mokolo
nasalaka effort wana ya koluka kolanda Kristu ya koyoka mateya maye pe ya koyeba kosalela yango. Yesu solo azali mokonzi. Si seulement nous les vivons, soki kaka tondimi ete kolandela mateya wana, soki tondimi ete toyeba kobikela yango mokolo na mokolo na kati ya bomoi na biso, tondimi kolanda Kristu lokola mokonzi po azala maître na biso, bisika nyonso tokotambola mpe bisika biso tokokende, wana nde Kristu tokokoma solo mpenza badisiple baye. Toyebi ete Kristu azalaki mpenza solo na badisiple mwa mingi, azalaki na bango mwa mingi mpenza oyo bazalaki ntango nyonso koya kolanda mateya maye, pamba te ye nde azalaki vrai maître mpona bango. Tokomona yango na Luc 6 na verset nango 17, balobi kuna Kristu ntango akokita na ngomba, bato bazalaki ebele et y avait une multitude de ses disciples oyo bazalaki solo kolanda ye. Kasi na kati wana ebele mpenza tokomona yango lisusu ata na Marc 9 38 à 41, kuna oyo bakonamaki bakuti moto moko azali kobengana milimo na kombo ya Kristu, babi ete bango bakendaki kopekisa ye, kasi Kristu akoloba ete oyo azali monguna na biso te, oyo nyonso aza contre biso te, aza mpo na biso. Mpo na koloba nini? Awa ezalaki na bato mingi bazalaki kolanda mateya, badisiple bazalaki mpenza ebele oyo bazalaki koya koyoka maloba ma Kristu, kasi bazalaki mpe kozonga. Mais il y avait parmi eux oyo tobengi baapôtre, bango bazalaki baoyo Kristu aponi na kati ya badisiple mpo ete balanda mateya aprofondi, mpo ete bakoma bapostolo, bapostolo bayeba kosala badisiple basusu. Amen. Qui est un apôtre? Un apôtre est d'abord un disciple. Apôtre azali liboso. Apôtre azali liboso disciple. Ye azali disciple na kati na elongo na basusu. Alandi mateya d'une manière approfondie. Bongo sima ya kolanda mateya wana d'une manière approfondie. Nde ye akokoma envoyé au Christ peut akotinda po ete akoba kosala pe badisiple basusu. Mais liboso penza ye pe azalaki apôtre, azalaki plutôt disciple. Pamba te alandi mateya ba Kristu, alandi formation très approfondie lokwa tokomona kaka na Luc 6 wana sika na verset na 13. Babi na kati ya batu ebele, na kati ya badisciple ebele, il a fait choix de combien? De 12. Akoni 12 oyo po ete asala na bango apôtre. Bazalaki liboso badisciple, bazalaki wana pe na kati ya badisciple wana akoni 12. Na 12 wana asali na bango formation. Formation oyo bango balandi ntango molai pendant 3 ans na ye elongo. Tokomona différence wana. Pamba te ambami tokomona ete Jésus akoloba na ba parabole pe ntango akozonga babi akobenga les 12 pour que a expliquer bango mai wana po autaki kote ya bango kuna. Soka tini bango esika bakoki te bango pe ntango bakozonga batuni ye mpo nini biso tokokaki te, akolakisa bango mpo mpona nini bango bakokaki te. Donc ils étaient toujours là pembeni ya Kristu. Bazalaki na ye en public, pe bazalaki na ye en secret po ya kokolisa toujours koyambi na bango. Kristo azalaki komimonisa na bango elongo na bato nyonso, kasi azalaki mpe toujours kobenda bango apa tellement bakomaki bamise apa po ete bazwa formation oyo elongo bali po ntango ebongaki bango mpe bakoma baapôtre basala badisciple mosusu. À l'exception tokolobela ya Saint Paul. À l'exception de Saint Paul, lui qui était disciple et apôtre en même temps par la grâce de Dieu. Le Coran est moko à Romains 1, verset 1, à Romains 2 Corinthiens 1, verset 1, puis à Romains na Galates 1, verset 1. Si Kapoloba était Paul, apôtre de Jésus-Christ, non selon les hommes, mais selon la volonté de Dieu. Yé azalaki en même temps
disciple peut en même temps apôtre, en même temps il apprenait dans le corps du Seigneur et en même temps il exerçait déjà sa mission d'apostolat. Tala Sikawa, un apôtre est un envoyé de son maître. Alors, pour comme apôtre, il faut la liboso disciple. Mais, les disciples, voilà, oh, biso, toningi le le teto koma. Ah, biso, totiki, dimanche belé. Tozoya awa, tozaki na beaucoup à faire, tozaki na misala na biso, tozaki pena ba intérêt na biso autre. Mais mon frère, ma soeur, kotika, nzela o yozaki nango misala wana, c'est parce que le Christ t'a choisi, c'est parce que le Christ a t'appelé, c'est parce que le Christ a une mission à faire et à exercer avec toi au bêté du Christ wana ma. Yango wana, tokomona que apôtre, disciple d'abord, Azalinani, les disciples de Jésus-Christ, on le devient en suivant les enseignements du Christ et le roi Toulobaki. On ne s'autoproclame pas disciple, on ne le naît pas aussi. Motomoko te akotama disciple, motomoko fete akokomaka disciple. Mais tokokoma ba disciple ya Christ, ceux qui t'ont dit kolanda mate ya ma Christ. Ceux qui t'ont dit que oumela na se ya makolo ma Christ po te to lana mate ya mai. Non le roi tokomona rango lelo, yango tokomona mingi bako yamba na lombango azaki na kati ecclesia na lombango ayambika kama mate ya moke olie aumela na se ya makolo ma Christ kasi abimi akuta na bato bayebisi yego tala eglise yo kindaka po tala eglise yo kindaka kuna ko adoka kabikeko bosala kabo bosala par manque de discernement, par manque de formation, par manque de Christ. Il y a toujours un résultat qui t'attend. Il y a toujours un résultat pour recadrer pour la Église catholique, et solo Église, il y a Christ et il y a Maoyo et Tika Apostolo. Pambate wana ezali ya kukakola te kasi ekomonisa makana nzela ya mateya pe na nzela ya misala na yango. Le disciple du Christ est celui qui est dans l'école du Christ oya umeli na kati ya mateya ma Christ pe akoluka kotia yango na misala kino akozwa etinda wana o Christ ayebaki kopesa na bayekoli baye po ete bakoma pe ba apôtre. Na Matthieu 28:19 akoyesa bango sikawa ale bokende o mokili mobimba boko bosala sikoyo bayekoli na ngai bobatisa bango pokongo ya tata. Ces 12 là qui ont été choisis parmi plusieurs disciples batamboli na ye bazwi formation tango molai sika yemei akopesa bango sika ndingisa ndenge tulobaki un apôtre exécute l'ordre de son maître sika wa bakozwa ndingisa ya maître ya motindami oyo ezali Kristu alobi ete bokende sika bokende biso pe soki toumeli na kolanda mateya ma Kristu soki tofandi tolandi ye totikali ye totingami na ye séminaire na ye na motema na nga mobimba na ye po ete nayoka Kristu na ndimi kosalela ba méditation na ndimi kosalela maemanso ekokoma mpe ngala na ngai mpe lobi po ete ngai mpe nasalisa bandeko basusu. Il est vivant. Yango wana oyo ningi te Kristo abanda kosalela yo yo pe banda deja kosala yango lelo. Disciple azali oyo akolandaka mateya ma Kristu disciple azali oyo akotikaka ete Kristu azala centre ya intérêt na ye
liboso ya nyonso akosala disciple ya Kristo azali mpo akosala effort ya koimite maître na ye comme Seigneur te bomoi ya maître na ye ekoma mpe bomoi na ye tokozwa sika wa bacondition oyo ekosala mpo ete toyeba mpenza koyingela lokola badisciple malamu toyokaki abaisaki biso l'amour de Dieu est inconditionnel mais mpo ete tokóma badisciple ya Kristu ezali bongo na makabo atako nzambe akoningaka biso kasi mpo ete tokóma mpenza bayekoli bakristu esenge na bacondition oyo ekosalisa biso bacondition oyo ezali te oyo ekokitisa biso bacondition oyo ezali te oyo ekopekisa biso kasi bacondition oyo eza lokwa ya mokili te pamba te mokili akotiaka lwa mpo te ekweyisa moto mpo ete soki moto akwei kasi Kristo liloba ya nzambe oyo Kristo akosalisa biso ezali mpo ete esunga moto mpo ete moto ayeba su kopusana pene na nzambe mpo ete moto akola na kati ya koyambikwa ye mpo ete nakoma disciple malamu ya Kristo ya 6 choses oyo esengeli na ngai nasala pour que je sois appelé disciple de Christ. 6 choses que je dois faire. Il y a l'Ivoso, petit 1, parmi les 6, ils allaient au lobby, accepter Jésus-Christ comme Seigneur et mon Sauveur de ma vie. Accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur de ma vie. Koyamba Christ. Il se propose aye akakobeta na porte ya motema mongai kasi singe na ngai tina fungula na yamba ye na accepter lokola mikanda misatu ekosalisa biso na Romains 19:11 par dit si tu crois dans ton cœur et que tu confesses de ta bouche koyamba na motema pe kotatola na monoko ete Kristo azali mokonzi wana nde okobika. Accepter Jésus-Christ. Kristo aye mpona kobikisa biso parce qu'il y en a plusieurs toyaka epai ya nzambe tosengi nzambe nalingi nzambe boye kasi mbala mingi tokolekisaka ngrasi ya Kristo osengi Kristo aye Kristo anokisi mvula kati na bomoi na yo mais yo moko ozwi su na misala na yo parapluie otomboli likolo est-ce que mbula wana ekozwa yo la grâce du Christ est là mais ekomonisama kaka na baoyo na misala na bango bakondima kofongola Kristo motema na bango koyamba Kristo lokola Seigneur mpe Sauveur koyamba ye na kati ya motema mpe kotatola kaka na monoko pamba te mingi oyo bakoloba Seigneur Seigneur soki na motema na Kristo azali te ezali se pamba c'est Christ là doit d'abord être dans nos cœurs je dois croire avec mon cœur croire avec toute ma force croire avec toute mon intelligence croire avec toute ma foi na ndimene Kristo lokola mobikisi na ngai nakomi na maladi bayesengaki tokende nanu nzela oyo totala mama moko kuna nanu tokende nanu tosambelaki me nzambe mpe ye mutapesi bato wana tokende nanu non accepter comme Christ Seigneur de Sauveur de sa vie nde tolobaki que Christ soit au centre de tout croire seul en Christ ndima kati ya Kristo ndaza mokonzi quelle que soit la situation quelle que soit l'épreuve mpo nazali na yango na ndimeli Kristo mpe Kristo nde moto akobikisa ngai Kristo nde moto akopesa solution mpe Kristo nde eyano na ngai c'est ça oyo tozobenga lelo awa accepter Christ comme Seigneur et Sauveur de ma vie. Yami Balé, comme point ezali renoncer au mal, une conversion totale, renoncer au mal. Kobongo la solo motema penza kotika mabe na ngana ya kala na kabwana na yango ezati ke na tiki emo bolaki na récupérer soki na ki nzela losambo na déposer na soki losambo non na tika awabi renoncer au mal kotika une conversion totale lokola Kristo peyeme akolobela biso na Luc 14:33 Luc 14:33 ainsi donc qui d'entre vous ne renonce pas à tout ce qui possède
ne peut pas être mon disciple. Ceux qui ont kabouani na mabeko tozaki na yangote na boniko comme disciple de Christ. Et Seigneur n'a pas été n'importe comme abé wana nyonso na kabouana na yango pour que je sois totalement disciple de Christ. Na dit comme condition nyonso ko ya mabe. Ko ezaki ko kambanga ba sentiment na kala. Oh nyonso to mona ki na ba cercle. Oh nyonso pe nga mona ba kisaki na kati ba cercle na ngai. Et Seigneur n'a pas été na kabouana na yango pour avoir une conversion totale. Comme le roi apôtre Paul a tout ce que je trouvais d'intérêt pour moi, tout ce que je trouvais comme gain est devenu pour moi table. Et comme le roi la boue, et comme le roi la pote pour l'anglaise, na tina morte la carte à bon troisième, marcher dans la lumière. Marcher dans la lumière du Christ. Christ a la lumière. Mouinda o yaki kongenge la moki. Bongo awa ngana ngina koma disciple na ye esengeli na ngai na ba kotambola na kati ya mwinda mwa Kristo. Cheminer avec Christ, le suivre. C'est un chemin périlleux. Il peut conduire jusqu'au sacrifice suprême. Et comme même la kati ya situation mon nimi ko la Christ. Soko fongoli motema na openza o partager soko fongoli motema na yo o bimisa o yo bomba o nyonso wana ya molili o yo bombaka o ninga te bato ba yeba ya mabe wana soko zui décision lelo et que o yana yango et que yo pesa yango et que ba sambela pona yo mon frère tu seras sauvé kindoki wana e ko memoka na kufa magie science occulte nyonso wana mabe suka na yango e ko memoka na passe. Et comme mawa, il n'y a aucune bénédiction qui vient de ce monde pour couper sa montée solo. C'est la bénédiction de l'Éternel qui bénit et qui enrichit. Et elle ne se suit d'aucun chagrin pour dire il y a d'autres bénédictions dans ce monde qui peuvent aussi t'enrichir. Mais comme même la passe, et comme même l'ignoble, et comme même la problème. Il y a des gens au Yozolula, na kati mama be na bango meba kopique la madame keba. Na ndenga madame bondi balula ka koleka. Toi tu dois à l'aise pour la mukaba yo ningi, pour ça un programme par rapport à yo moko. Mais il y a des gens la commande ko la bakobo, ba commande ko programmer bango. Ils font non leur volonté, mais parce que la oyo batinga bango comme condition. Mais aujourd'hui Christ se propose comme la lumière pour dire akamolo na molili wana, pas longolo na ba condition na nyoso mabe pour dire apesa yo muinda moyen. Donc ceux qui osent aller et que osana makambo et que osana biloko oyo ça il a pas obligé d'aller ya molili mon frère na suka solana ba animateur na yo ba ko sali sayo pour être to koleka na paix la libération ba sambela pona yo o remettre biloko wana ba ko sambela pona yango pe ko sala eloko mo kotia na paix. Préférez Jésus à tout. Koninga Christou koleka nyonso bakosalisa biso bakotangela biso Luc na chapitre 14 verset 26 à 27. Luc 14 26 à 27. Soko moto ayei epai ya ngai kasi aponinga te liboso ya tata mama mwasi bana na bandeko baye babali na basi ata liboso ya bomoi boye moko moto oyo akoki kozala moyekoli wa ngai te. Moto amemi kuruze ya ye te mpe alandi ngai te akoki kozala moyekoli wa ngai te. Lokumu na yo ya solo tomoni awa ndenge Kristo akoyisa biso préférer Jésus à tout. Ikolo ya nyonso yo koki koninga o préférer Jésus. Moi si akoboya yo mais Kristo akoboya ko ata mokolo moko te. Papa mama akoki kowanga na yo lokwa bakoyisa biso. Est-ce que papa mama akoki kowanga na mwana oyo akoti kasi ba mwana wazomelisa mama akoki kokosana ye kasi Kristo alo atako mama mokila kokosana ye akokosana biso ata mokolo moko te. Ya mwana kotika Kristo te cha Kristo liboso ya intérêt na yo nyonso cha Kristo azala centre ya nyonso pe akokamba bomoi na yo. Cinquième,
porter sa croix et suivre Jésus-Christ, le corps va aussi autant que la vie sauver awa. Porter sa croix, situation est passée. Oh yo zaina yango, yo tiki nyoso abandonné ni mete Christ. Azala solo mo konza bomo ina yo. Mema situation na. Mema yango et le mona Christ. Christ a posali sa yo pour être olonga parce que na kati ya Christ ceux qui ont même croire na biso ti mon konzieme akozwa charge ya makambo na biso nyonso. Mokonzieme akobikisa bongo ina biso pe mokonzieme akopesa biso lifuta lokola yeme alimaki kwa na ye akoyi na yango atelemi akoyi na yango atelemi akontinue nzela na ye ya yensi mo desire mokonza kotindela ope moto akosunga yo na kati ya pasi na yo mokonza kotindela moto akomemisa yo charge wana yo zali na yango po ete ya solo ye azala solo maître na yo pe ntango okoma na mwana ya suka omemi kwa na yo kino na suka tu auras ce que le Seigneur nous a promis, la gloire. Gloire au mot qui le bruit copé santé, et c'est moi au mot qui le bruit copé santé. Bato msusu, baweli salanono, ya bangonono, liboso, kwa na sima. Webi bato wanati, bango bachana on ya bango liboso, kwa na sima. Veut dire que soko la ninzela na ozinano, bénéfice, intérêt à rose wana nyonso. Mais la sima na musa nini? Au même quoi beaucoup de problèmes c'est problème mais nous notre Seigneur est là pour être ceux qui n'ont pas comme ma situation et le monde aillé à Kosali ça m'a pour être dans soi et c'est moi qui m'a au monde qui le copier sa qualité il y a solo pour être un disciple du Christ il y a solo moyen il y a solo pensa au tout monde qui m'a cassé c'est la conversion. Bref, c'est la conversion. Kokongo la motema ya solo, kotika bomo nyonso na yakala, kokabwana mabe penatika ete Christ yeme akamba bomo ibangai. Tala sena ngongana soki na koki kosala wana nde na kokoma solo disciple ya Christ. C'est vivre la vie chrétienne avec les autres disciples du Christ. Vivre la vie chrétienne avec les autres disciples du Christ. La vie communautaire. Mon frère, ma soeur, oye kolandimatea. Kowele la te et que ozu okenenango ovanda yomoko okubungisa. Kasi soko lobiete ozimokano ya koyaka kosanga mokolo sala na nzambe oyaka mokolo na mokolo po ete olanda kamati ya lokwa apôtre ya liboso bana kosala assis à l'enseignement des apôtres ce qui opé ete grâce na tina nzela ya renouveau grâce na tina nzela séminaire na kokoba toujours c'est en ce moment là et que na komi kobiki la bomo ya ngani mo bandi na Carrefour wana tant on partager na bandi kwa Carrefour non c'est ça déjà la vie communautaire mais pour ceux qui sont na carte cercle ya nature ba cercle o nyonso to ça à part Batuna cercle la bango sans séminaire ici là nous avons formé un cercle commun autour comme biso nyonso na animateur na biso participant na coordination biso nyonso to comme cercle moko que si ka au Christ ndé à cause de la seule maître quoi ko kama biso il est vivant il est ressuscité pour quoi les côtés biso na troisième point la biso les moyens de croissance du disciple de Christ. Il convient d'être aux côtés du maître. Et c'est qu'il a mis sautant en surtout à la PB, il y a quoi à maître un peu mon père la biso. Il y a solo, il y a 4 moyens pour être au stade ça biso pour être tout beaucoup là, la vie la biso, il y a pas pour la disciple de Christ. Les 4 moyens sont il y a l'Iboso Toroloba, la prière. On ne peut être disciple du Christ ce qui n'a solo la Christ dit. La prière est le moyen pour les saints s'habituer. Toyé va en contact avec Christ. Toyé va solo la Christ. Toyé va yoka Christ. Pe Christ bisope tout le banaï. Vider notre cœur. Vider notre cœur. Tant on a dit qu'au samedi là, et c'est n'a pas dit na vider notre cœur. Na kota la kati ya motema solo kwamba Kristo alimite aza Seigneur la kati ya motema la biso et c'est à ce moment là qu'il y a pas na kati ya motema ndape na beaucoup sur l'année de cœur au fandi au solo na ye au betelier masolo na yo au louer au adorer au pesienze au pesier au kumwa Seigneur na yo au yedisi pe makamwa za
confident, il est là dans ton cœur. Mon frère et soeur, quand vous êtes le bandage déjà sur le bandage de Christ, on a de la question, en tant que l'heure où nous avons fixé dans le bandage. Puis bandage, tout le monde va participer, tout le monde va au sein de son nous avons des monde à la c'est le syllabus du maître. La parole de Dieu, c'est la volonté par excellence de Dieu. Après, si vous avez un côté, vous quand vous avez madame, un disciple, c'est aussi un ami de Dieu. Ozo komela moto yo ni ngami ozo komela oyo ni yete yenda kamba ko moina yo netu koma lelo lettre d'engagement lettre la motivation oh lettre ya demande d'emploi oh siko employeur oyo keye pa na ye oyo keye oyo zo ninga ite employeur na kati ya mosala oyo ningete akotisa na kati la ngana e Kristo wana yo wana ndiko rédiger note na yo na lolenge oyo moni na monoko yo sepe na maloko euti na motema na yo moko motati nda yo te okomi yango oye ko remettre yango dimanche prochain temps toria et pas animateur na yo bongo tokosala na yango lettre wana biso tofongola yango te tokozwa yango mokolo effusion 6e semaine avant to banda tokotumba yango pe tokotumba yango malasi wana nde Kristo mutakotanga lettre na mpaka malasi ekomata wana Kristo mutakoyeba kama makambo oyo komedi pe ye moko akoyamba yango akoluka pe ndenge ye moko akosalisa yo entre yo na Kristo wana etalitaka yo na Kristo animateur akozalaka moto akoreceptionne po aya kotikela coordination mpe kozalaka canal oyo ekosala ete tokumba yango na losambo biso nyonso elongo po ete molinga wana emata epai ya Kristo mokonzi mutakoyamba sambo 5e point po te tosilisa ezali oyo tolobaki nous avons besoin de secours toza na posa ya lisungi po biso moko tokokoka kosala eloko moko te décision nyonso yo kozwa kobanga te yo bandana lobanga na Kristo o etikali Kristo yemwe akoya kosunga yo pamba te posa ya kobika ya moto ebandaki bongo pa ya Kristo yemwe yende mtaluka biso ya motele Kristo nous a cherché en premier biso te batoluka yende ya akufa ya 2000 ans pensé 2000 ans passé pona basumu na pona mabena na yeba kiena mte ya ngwana ndi aliye na posa wana yeba ndike yo moko okokate mazana ndezo yo sala pa lokona sasha saraki Kristo ayeba kete sasha ozana nzete mais Kristo aninga kete aleka na nzete wana sasha kanisa ke yene ndaye koluka komona Kristo mais Kristo ayeba kete sasha ozana nzete. Le Seigneur a besoin que nous puissions faire un pas. Dieu sali pas na yo, comment est-ce comment mon canal on sala pas na yo vers Jésus. Et le reste, nous avons besoin du secours. Et le secours, c'est le Christ qui nous l'amène. Nous pouvons être disposés à suivre Jésus, mais nous ne savons pas par nos expériences passées que nous sommes faibles. Pour ça, il faut que Christ nous allie. Mais les apôtres eux-mêmes ne pouvaient suivre Jésus. Par contre, on ne peut pas comparer. Pierre, tout à l'heure, on a dit que moi aussi. Chose encore. Nous n'avons pas Israël parce que les femmes n'avaient pas vraiment une grande considération dans la foule. Mais Pierre a wangana Christ liboso à moi aussi. Mais quand Pierre wana na acte 2, ye wana côté ma pote à ça la discours. Ye wana côté ma ça parle dans bango que le Christ que vous avez crucifié. Avec taxé bango, avec Christ au bino bobomaki, Christ au bino bobakaki au kuruze. Quelle force qu'il a reçu. Mais il y a un zaki mutakopanga liboso a moi ça wana naki bongo Christ lui-même ayebi poso yo zali na ngako salela ye ayebi volonté wana yene mutakomemela biso sungi wana ezali kabo eli mosanto toza uto batisimo na biso elimo santu oto polisa kina kati ya confirmation elimo santu wana yende mtakoya lokwa liswingi po ete akamba biso po ete asalisa biso ba décision ko biso tokozwa po ete tokoka kosalela yango elimo santu bakosambela pona biso mokola effusion. Mon frère, prends la décision de bien faire ton séminaire. Ma sœur, prends la décision de bien suivre ton séminaire. Mon frère na ebiseyo a yo kolanda a bakosambela pona yo si tu es déterminé
déterminé, si tu veux que le Christ te vienne en aide par rapport à Bolembu, par rapport à ma faiblesse, le Seigneur va te relever. Mon ta sonne est niveau 0. Je ne pouvais même pas me lever un jour, avant le séminaire. Mais le Seigneur m'a fait une grâce. Aujourd'hui, na bon côté, ma libosa ba tukona lo bako ezaye. Et ça c'est une grâce yeli mon sang. Yo besoin ba sambe lipona yo. So ki yo ko mi pesi na bomo ya mobimba. O le bien tena ngete Christu azala mon konzi. Christu akamanga, pe Christu yo me oya ko sunganga pour la décision qu'on a prise. Le Seigneur te viendra en aide, le Seigneur va t'aider et tu verras que tu ne seras plus la même personne. Oza ki lobby et que tu vas te makambwakala. Oyo kokoma lobby, kokoma moto ya sika. Oza transformé par la puissance du Saint-Esprit. Osala ya minene na Kongo ya Christ wana oazali mokonzi. Il est vivant. Il est ressuscité. De retour dans ce studio. Merci mingi na bandeko nyoso bazaka branché, scotché na kati ya télévision na biso groupe Christ Roi télévision wana bongo zaki mateya vraiment esalisi biso makasi nzambe apambola ndeko lolenge ya tei lolenge nzambe ya utiliser ye mokolo lelo mais toyeba bongo kolanda Berger Jean Bosco Limomo asi mpe kosukisa na oyo frère Trésor asi bongo koloba zape message fort pour la conclusion ya sujet to thème ya mokolo lelo tolanda touti kosukisa mate ya malelo ya 4e séminaire ya biso bongo toyoki maemos mokonzi ayebisi biso tondimi kozwa décision tozwi mokano te tosalela mokonzi solo yango wana tokoma mokanda na cher Jésus te tokwa kozwa vraiment lindingisa epa na ete tosalela ndenge sengeli pe toyoki nini ndeko ayebisi biso na kati ya mateya manso semaine oyo ezali semaine moko décisive oyo kosalisa biso te tokoka kosenga ngasa eli mosantu ba semaine ezali koya yango wana tozala branché bayike penza mpona kolanda pe kosabone na YouTube na biso oyo kosalisa biso te tozala toujours à la page ya makambo tozosala na lokasa ya makambo tozosala ezali penza très important que tokoka koyingela na kati ya ndingisa to ndakisa oyo groupe Christ Roi ezali kolakisa biso à travers télévision na ye. Merci nzamba pambola biso banso pe azala na biso yo pe zwa décision esika ozali po kosalela mokonzi na ndenge ya sika pe na makambo ya sika. Amen. Bozongi na kati ya télévision na biso groupe Christ Roi TV et voilà wana bongo Berger Jean Bosco Limomo asibo ko conclure na tamo kepenza pona mateya mokolo ya lelo boebate mateya lelo elingamaki na prédication na Trésor Bizao yepezali membre na kati ya discernement ya biso ya paroisse Saint-Augustin de Lemba et yene mutu azalaki na prédication et azalaki accompagné na sœur Anita ezalaki vraiment malamu makasi et tokotika la bongo pété ba participants na ba participantes basidaki bongo koloba tolanda maman asibon koloba awa nini oya mokolo lelo ya mateya ebeti tolanda. Paix et joie du Christ. Ngai sœur Aimée Kiambulu nazolanda séminaire ya vie dans l'esprit. Naza participante lelo eza 4e jour ya séminaire. To lelo ba lakisi biso comment être disciple de Jésus-Christ. Bapesi biso ba condition pour être disciple de Jésus-Christ. On nous a montré aussi comment croître pour être disciple de Jésus-Christ. C'est pas facile, mais Nangolou, il y a Saint-Esprit, on va y arriver. Allez, il faut surtout se donner une vie à prière. Il faut être à l'écoute de Jésus par les sacrements. Wana bongo tolandi
mateya ya mokolo lelo lolenge mama asibon koloba oyo ebeti na moteya na mateya lelo motei asibongo ko betisa bato mitema na mateya lelo vraiment makasi et bolandi lisusu pe berger Jean Bosco Limomo pe alobi lisusu mais tout landa pe lisusu papa Debs il a zappé participant na séminaire na biso tout là pardon Tolanda papa Debs y pas allé participant na mateya lelo Tolanda lolenge asibongo koloba oyaye akangaki na mateya na mokolo lelo pe joie du Christ ngai frère Debs na participant ya séminaire la vie dans l'esprit na mateya lelo Tolanda qui comment être un disciple du Seigneur en guise de conclusion ngai na conclure était pour être un disciple de Jésus, il faut que vous soyez apôtre paix à Jésus. Bon, ndenge zana bateli sibiso était, il faut que vous soyez imitateur à Christ parce que Christ ya lingi biso na amour na yo ezali inconditionné. Ya linga biso avant création, avant tobotama alingaka biso déjà. Donc carrément le quoi alingaka biso donc biso pe il faut to za ba disciple nae. Ko za ba disciple nae eza il faut to za ba imitateur ya Christ. Donc ndenge ezali wana il faut biso to marcher le ko la Christ a tambola qui démarche de ce Christ a procéder qui biso pe il faut to forger na démarche parce que Christ n'aime pas dire référence nabiso, Christ n'aime pas dire socle nabiso, Christ n'aime pas dire cercle ya vie nabiso mobimba po te tobima ba disciple ya so na bomo nabiso et puis vie nabiso ya disciple eza vie moko tozana yango ko banda lelo ki non na suka bomo nabiso mais posiko bisto vaincre na vie wana e bonge tozana bomo ya mabondeli na bomo mabondeli wana tozana yango il faut to tanga biblia parce que surtout tozai ko tanga biblia santo nege besa biso makasi ya ko samelaka na sima ya ko sambela il faut la tolanda ba sacrement nyonso oyo église ya catholique pesa il faut to sala yango na sima ba sacrement il faut payer toza na communion fraternelle le ndambo oyo zali na yango ko kabula pe baninga c'est important osomona tongo moni moninga na kembatir na pasi il faut pe ko sunga ko seka mutu te kembatir donc merci wana bongo tosibon kolanda frère Debs ayeba ki bongo koloba oyaye akangi na mateya na mokolo lelo zoma ki vraiment makasi na bandeko basungi biso na lusambo mais na kotika bongo te tokoyeba bongo pe ko kanga tokanga ba verset biblique ba pesi biso pona mateya po accompagner pe biso na mateya manso oyo tolani mokolo lelo tozwa ba bik na biso na ba bloc note na biso pour toyeba bongo kokoma tozwa Jean chapitre 1 verset 35 à 51 et na bandeli lisusu Jean chapitre 1 35 à 51 et tozwi lisusu Marc chapitre 2 verset 13 à 17 Marc chapitre 2 verset 13 à 17 et tozwi lisusu Matthieu chapitre 4 verset 18 22 Matthieu chapitre 4 verset 18 à 22 et tozwi lisusu Matthieu chapitre 16 verset 21 à 28 Matthieu chapitre 16 verset 21 à 18 et tozwi lisusu Luc chapitre 10 verset 38 à 42 tokoma Luc chapitre 10 verset 38 à 42 tozwi lisusu Jean chapitre 13 verset 33 à 35 Jean chapitre 13 verset 33 à 35 Philippiens chapitre 3
versets 7 à 16. Philippiens, chapitre 3, versets 7 à 16. Petro sukisa matea na biso na verset oyo otokolandela nango lokola semaine mobimba tongo kolanda ba verset wana pona kotanga yango wana nde tozwi Jean chapitre 15 verset 1 à 11. Jean chapitre 15 verset 1 à 11. Wana bongo ba verset oyo ko compagnie biso na matea oyo poto tolengela vraiment o etali matea lelo na ndenge esengeli et bongo biso toyebi bongo sukisa oya biso exclusivité na biso na kati ya magazine na biso na kombo ya Christ roi chez vous matea lelo vraiment esepelisi biso makasi biso bai o tozo kolanda to hésiter te ya ko s'abonner pe ya ko commenter et ko sala malamu mingi pona maso wezo koleka na kati ya groupe Christ roi télévision et zabongo Moïse Tamuzi wazali bongo frère na bino na kati ya ministère ya communication et médias et n'hésitez pas pona kokomela biso pe ya kobenga biso na ba numéro oyo ezali liboso ya etando na bino ngana bino tokutani bongo na mbalasi.